yanditwa sisulwa ndezi toka kina tata mwanda velela kavai kila muyenu selemi na telu mbukia unu tuena kaka momoko masedieto ndona wasiswa sinzidi muyenu selemi tulombele kwa sedieto watu tela mana beto bana bako tokuvana kia mbote faki
Ika tokubike no moko tovana sedie tokyambote munkumbwa se mwane tata mwanda vilila munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilila Mwambanza, metubana pakutukula umbelewa bakafulu, watu sikirikisa. Su Kristo yozola kwangeta tanzambi wasi yontwadi kwangeta mwanda wa velela bika okwa masikilanga munaita tuka ya kwa ilevu se ye mwana tata mwanda wa velela amen o kombo ya tata ya mwana pitata mbuli musantu yambo bokolimi saliso pambate ngongeke musika na tina kaka ya musala ya tata mbuli musantu oyo liloba papadi angenda lubaka ete na mikoleko ya Ayo na Yerusalemi bokozala na ngonga te ya komela mwa mai c'est vrai particulièrement alobaka ngo epai na ngai pamba te tango nyonso papa ya bakoya soki toyambi mopaya koyambai
yambo koyamba ina libondeli sima libondeli kofandisa ye kofandisa ye kotuna ye kaboko binobo yele bamsusu ha na kolala so na pesipasi na kolala bamsusu ha kaka ngonga oyo nasaliko kende oyo basaliko mona na kaka ngonga oyo nasaliko kende sokotalipe la plupart baza batu na misala surtout basalaka na leta yango tuzali komona eke bokoti na biso o tempelo ezokozala leta esika wana nde tosengi bolimisi solo lelo ezali troisième journée ya biso bankole pe comité mixte na milulu na biso oyo ya le DG samukola misato eko kangana na sije na biso ya makasi oyo ezali libala ya petwa papa Simon Kimbangu na mama Mwilu tegele kaka na 1915 kuna na gombelo tete ba histoire na bango eza ya mulayi kasi tozwaka ndambu ndambu solo bapapa bango nyonso misato papa Kisolokele papa Dialunga na pe papa Diangenda kontima na tango wana ba programe ezalaki mingi te na kati na Lingomba mikola boye mingi bimbanda kosala ete libondeli ezali nsima ya na libondeli tata Motei akotanga kaka Pison nsima ya Pison aye kotanga mokanda ya tata Nzambe oyo elobeli likambo libala bakorale sate makambo nyonso esili tobimi libanda nde na tango wana devoir ya koteya ezalaki na jetiki bango moko bapapa balakisi ndenge nini likambo yango esalelaki bukoko nani donc ona mokola lelo ebandaki kozalela ndenge nini papa Simon Kimbangu na mama Mwilu yambo babalana ezalaki avu ya famille boyokani ya famille ya papa Simon Kimbangu na mama Mwilu kotala malamu papa Simon Kimbangu na mama Mwilu bafandaki esika moko awa na kati na nkamba oba histoire nyonso wana yango tomonaki lobi eke biso bankole na comité mixte tokendaki kolakisa bukoko kuna na ngombeke nsuka na ndako ya papa Kisolokele mpona kolakisa bukoko papa Simon Kimbangu aye kobala mama Mwilu tango wana ebandaki kosalango ete soki bobalani osali makambo nyonso na miso ya famille okei pe na miso ya leta koloba ete kokomisa mwasi na yo molongani na yo na buku ya leta fo leta ayeba nde okende sikoyo na mariage na mariage nakotuna eske bokokisaki mikano nyonso wana yango lelo oyo bunkoko wana yango ekoti na kati na Lingomba lelo mingi tokomonaka wana batrakaseri aboye ezali nde bukoko pokozala petwa na miso ya tata Nzambe
Na bamvua la misato pe esalami kika kandengwa na. Solo. Denge tu kolanda kama luwe papa denge na kutima. Ike ye. Mutapona ka. Molonga ni ya papa kisolo kele. Ye pe kaka mutapona ki. Molonga ni ya papa de alunga na. Pe molonga ni na ye moko. Tena nini? Oyo papa balandaki bukoko. Bukoko ya tata Simo Kimbangu. Ndenge salama kina papa Simo Kimbangu na mama Mwelu. Ndenge wanapika kai salama ki na papa bango nyosu. Misatu. Na badokima totikala kaka mukanda moko. Oya papa Yangenda noko na ye asengi libala ibaya tata ya mama bibi mukanda wana isali haba archive ya ngo katotika laki nongo mesuki tofuye malamu na ya papa fumambanzi na ya papa kisulikiripe isali ya ngo Izo kumona na lelo na kati na lingomba. Bisope bandi metata Simo Kimbangu. Soki balobiki bandi metata Simo Kimbangu. Papapa balobelaki yango. Bangonyo somisato. Solo bazali bana biologiki tata Simo Kimbangu. Kasi bisonyoso oyo bengami mondimi. Esi okomi mwana tata Simo Kimbangu. Okomi pe mwana mama Mwelu. Isengeli pe kulanda. Ibeko nyoso wana. Tango olandi ibeko nyoso wana. Ha wana salaka sire eke. Tango wana tokotuna ma. Na miswe tata mzambi tata mwili mwosantu. Ozali ya kukuka na maso. Na tango wana kino lelo yu. Ozwi likabo ya mwana tata kende kukomisa mwana na buku ya leta kende kukomisa mwana na buku ya leta kileta pia kutala suki mwana wana aza kukoma mana buku te ilakisi te a oyo solo aza mwana ya fulani te kumakambonyo suwana ekolandaka Pana nini leta kulandaka makambuni usuwana. Na kati na Bible. Ekumamiete. Tosa leta. Pambate. Boko ndinyosu. Ekuhuta kapaeta Tanzambi. Yango bisopa kimbangista. Bana nkole. Tosa la batu ya liboso. Ya kulanda mibeko. Solo papa Simo Kimbangu boyei na ye. Kambwa liposu. Denge komama na mukanda tata nzambete mubeko ya liposu. Kozala na nzambe mususu te liposu na ngai. Pona nini? Lelezo komona na mingi. Oza na mpasi. Webi nzambe mususu te. Kaka papa Simo Kimbangu. Kasi okoya papa Simo Kimbangu asalisiyo. Uko zobi maboyo koyo kakosu na njela. Oh, kuna mbikudi mususu abimi wala. Kende. Na kende na kangisa lisusu. Sirutu leleo. Ah, papa ya pesa kanika kalibondeli. Nama yankamba na kosokola. Na koloba ete na sala mususu liso kama mususu te. Mekuna soki na kei na kukangisa nzoto na ngai. Eza kusala mingi. Wana ya nubite kusala na banzambe mususu. Iboso na ngai te. Na yebite soki korali Yelusalemi bazana nuwana. Eza linde makambo bateibisu na mukolo na lelo.
kozala naba espoir mi balete kaka soki nake pa eboye na moni biente nake na kakol zokande ozana elembo etata simo kimbango biso nyonso bakole biso nyonso bakimbangiste na ntango wana papa simo kimbango alobi ete bosambela banzambe mosusu te matei ya koyaka ekoutaka na mokanda ya tata nzambe pe na banzembo ya nzembo wana soki korali yelusalemi ozali bokoki kotelema tata simo kimbango alobaki ete kelusambila diaka nzambi ya kakako enkundi nzaviluka elakisi ete ayebaki eke nsima na ye tokozala na dutu mingi yayebi te soki yelusalemi aza te soki bankole mpe boyembaka banzembo nyonso soki okoki koyembango soki boyebi yango te faki yembela biso yango wana maloba ya papa simo kimbango bosambe ya susu nzambe mosusu te ye azali nzambe ya zuwa sifaki tembo wana ekoyemba mangana kati na lingomba mokolo ya yenga oyo eleki bayembelaki yango bandeko na biso oyo bazongi na kati na lingomba oyo babengaka basentelama oyo mwana ye abungaki lelo oyo papa simo kimbango kiangane alobi ete action de grâce mwana nyonso oyo azali ya kobunga akoka kozonga na ndako ya tata na ye awo matei bauti koteya biso lelo Moïse ake kozwa mibeko bana Israel bapekisaki bango banzambe nyonso bazwaki na Egypte bakanisa ngo lisusu te babondela susu na banzambe wana te ya babikeko
O izalieke nyama, o alali nyama, o komisiye nzambi. Nyama o komisiye nzambi na yo. Kata nzambi apekisa kibilo kunyoswa. Moise, bozongi na ye, aye kukuta, bana Israel, bazongi ni mikoko nyoswa, na ukumona pe, e boke ya batu batye, eke kubache wana bazo kumisa kusilika ya Moise kubamba libanga ya mibeko nasi libanga esalibatrasi pasuki tatanzambe atinda kiende kwa nati yango esa kumona na eke tatamulimo santo papasi mugimba mkiangani suki nankanda Tenge papa mfuma longa bandaki kolobela yango tango azo sala tourne na bamboka asala ka tourne na bamboka ao na RDC na Congo Angola na Congo Brazza ndenga kutaka batu bazongili makambo na bango ya mbindo ya mabe lilo ba papa mfuma longa na kocha moto Tako tumba. Papa simo kimbango. Azuyebisa papa mfuma longo. Diangienda. Yo muto senga kinga ina minyesa 60 ete. Kosala dengwana te pamba te so kosali dengwana. Lingomba ekotonga manokite. Pe batu nyonso wana. Bakumona na kete mpase ya pamba uba monaki. Biso bankole. Kotumba nanu te. Pasimo kimbango azo yebisa papa di angenda. Tuzali wana papa libre ba yebi makambo ebele na makambo nyosu wana. Ba yebi makambo ebele. Bambuta na biso ya kala oba fandi na papa di angenda bada mito so santu ba yebi. Papa simo kimbango azo lube ee di angenda tikanan. Ngayi na linga kina sala. Na le 3 avril 1960 kuna nakambo. Kasi yo bonde laki ngai tatatikana tangweza kumona na lelo yo papa simo kimbangu kiangani asa kulanda kaka makambo batata ate ya nanu puete toko kwa kubongwa na yango nzembo elubite enkundi za viluka Elakisiete muninga bongwana. Muninga bongwana. Na 1960 wana, miengi biso bankole, tumoni mpasa, na papa simo kimbango. Awa pe, ngonga na biso ekoki, po biso pe tosala. Nenge moranaka na 1921 na papa simo kimbango tango, Avwa mipeve, ba msusu ba muna kita, oye solo, molimu mosantu. Bisope, toko sala na ye longo, poete, to bisope, to bikula, to sala kuyi. Uyebi. Denge nini, papa simo kimbangu, asenga kana kolo yos, yesu, na sala. Denge nini, poete, na yeba, oba kosala na nana solo. Alesa bango binsukulu. Binsukulu, ilo biete mbuma ya aubergine oya muke. Oya bololo. Bamsusu. Bika, eleki bololo mingi na kuliate. Na hivi ya ngo izaka na ngo bololo na kuliate. Elakisite, azana mulimu ya solo te. Bango wanaka. Benga naka bango awa na nkamba. Bamataka montani ya mitinu na mbango nyosuwa. Na 1960 oyo ba biso bankole tosalaka na papa simo kimbangu yomona nieke biso pe toza na pouvoir wana ya kobikisa tikete tosala pe mangomba oyo ya biso babandi nanu koloba ete ba papa mvwana papa kisolokele ye pe azala na bandimi na ye oyo ya ye
Papa de alunga na asala pe na bandimi o ya ye. Papa de agenda pe asala pe na bandimi o ya ye. Atangwana biso pe barelege o tomone pas biso pe to ya pe na bandimi o ya biso. Tata simo kimbangu alobi na biso bangole ete ezandengo anate. Ezali kaka moko o yazali ya kuponama. Papa de angenda bande kuna ye. Oyo bazali nde bakonseye na ye. O bango nde bakonseye na ye. Yango na tango na pe nzembo ebimaka. Yesu ngeye wavele la ngeye sita mfumo Yesu. Ngolo za kusina kwange. O Yesu wizado. Ompeve finama. Kave na mundu wankakako. Mvuala tatu za tatasimo. Zeti simba salu kese. Zeti biata mkeleka. Enge kese mulumbu iki. Fariki. Tuhibi nzembo wana. Zambi ngeye wavele la. Ngeye sedia mfumu isu. Na wana na banza wafaki. Bayemba kangote. Ah, batele miseke bayemi yangu. Bangu bayemba kana noto. Tuena munoko izala katrena seser. Kona kuyeba malubanini izala kati. Je te qui est banzé bongo na munoko.
Merci papa na opesa biso maloba. Nzembo eyemba marabou. Zambinge ye wa velela. Ngeise ya mfumu isu. Ya divulu si babanza. Kave na mutu wakakako. Oh Yesu, oh Yesu, we zado, pompe ve fina ma, kavena mutu wakakako. Oh Yesu, we zado, pompe ve fina ma, kavena mutu wakakako. Voilà ta touta tata simbo, zeti simba salukase, beti diata mukendeka, engweke se mulumweki. Voilà ta touta tata simbo, zeti simba salukase, beti diata mukendeka. Engweke se mulumweki. Oh Yesu wizado. Ompeve finama. Kavena muntu wakakako. Oh Yesu wizado. Ompeve finama. Kavena muntu wakakako. Nzembo nalingale zolo babo. Nzambe, nzambinge ye wavelela. Nzambe, tata nzambe yondo zali ya bosatu. Tupe ya kupeto ama. Geise dia fumu isu, ya divulu ziva vanza, kave na mutu wakakako. Tata nzambe yende azali, tata ya kolo Yesu. Ye azali, tata nzambe azali, tata ya kolo Yesu. Kolo Yesu yende mobiki si ya biso batu, ezali na mosusu te, kaka ye. O Yesu wizado, ompefe finama, kavena mutu wakakako. Doke, o tata nzambe, o kolo yaka, o kolo Yesu belema, pwete tozali na mosusu te kaka yomoko. Mvwala tatu za tata simo, zeti simba salu kiasi. Bamvwala misatu, batsimba ki musala ya tata na bango, tata simo kimbango. Beti diata mukeleka, bazala hiko ta, bazo tam, batavisa kia wana bosolo. Engwe kese mulumbwe ki. Yango ezali esengo pona mukolo ya lelo. Papa mwa muke ya wana na ngani. Merci. Yango, tozali kolobela kaka na mobeko. Oyo batangili sana na mukolo ya lelo. Tata nzambe, agali nzambe ya zuwa. Ako lingakateke nzambe mususu, azala pene na ye. So kito pengwe, tumoni nzambe mususu, awana molimo ekimibiso. Molimo ekimibiso. Yango, pambwala misatu, papa kisolo kele. Papa de alungana. Papa de angenda kontima. Bazaliko tambu sama, na mbwala moko kaka. Bango nyoso misatu, na mutu moko. Oya zaliko tambu sa mutu moko wanande papa de angenda. Pi papa de angenda, abanda ki ko tika kolobango te eke,
kama papa kisolekele ezali kana papa dialungana ya papa dialungana ezali pe ya papa kisolekele pe ezali yangai mazu baloba ezali koloba ete bazoko batela mobeko ya tata na bango oyo tata molimo santo oyo nzambe tata molimo santo nani papa simo kimbango yango toko monaka ete na lengomba ya tata molimo santo toko salaka na batambolisi mibale teto misato moko kaka tabatembo onyonso ndenge teuti koyembela yango pe papa balobi ete oyo bakosanzola kombo bakoloba na kombo ya tata Simo Kimbangu soki bayebi mibeko ya Yelusalemite bazali kolanda mibeko ya Yelusalemite boye bagete bango wana nde bazali baye na kati na lingomba po ete bakoka kobungisa milimo ya tata mwa ya bana tata molimo santo kobungisa milimo ya bana oya tata molimo santo baza na bilembo na ye yango na papa liangenda pe kaka avertisima yaki pokomona batu bakoya na kombo ya tata Simo Kimbangu ngai tata Simo Kimbangu mtatindi ngai kasi landa mibeko na ye soko landi mibeko na ye te na ndenge eke ozali kose konkerir na chair spirituel atango wana papa diangenda babayebaka ete mutu wana azali ayepwa na kobongisa bilembo oyo ya bana ya tata Simo Kimbangu bokomona pe mutu wa ndenge wana aza kosala makamusi komona pe ndako ya nzambe apikoli yango oyo tozali akeko tyango esika mosusu oyo toza koyoka ete bamisusu nkamba de nkamba de asali makamusi mpe na kombo ya tata Simo Kimbangu kasi ye te na kati ya bible ezali ye papa umba eyakana na liboso yango biso bato tozali na bilembo ya tata Simo Kimbangu foso tala très attention toza kaka na nzambe moko lelo azali kotambwisa biso nani papa Simo Kimbangu yangani tala na ngonga na ye makambo yango eza komona menzembo papa diangenda ayembisaka yango korali Yelusalemi wana eza kaka ya bino soki boza wana boyemba yango dirigeant eh? Dirigeant yaka bino nyonso boza te yango yeye moko miongo si bayanula muna nkumba mfumu papa umba zela nanu muke ye ayemba yango komsa merci papa mukumbwa se mwa tata mwa ndabela mukutuvaa na mvovo tutondele moka twa mwene cikosi twa munamu kunditela mando twa kembelela mbuluzi luiza twa kembelela se twa lembizi buswa kwa satana moka twa mwene cikosi twa munamu kunditela mando twa kembelela mbuluzi luiza twa kembelela se twa lembizi buswa kwa satana moka twa mwene cikosi twa munamu kunditela
te la mado, toi kembele la mvuluzi. Louisa, toi kembele la se, toi lembizi, mboswa kwa satana. Te la mado, walembizi mboswa, mibiku di mia satana mi ukele. Nyongo mpesi mia yalulua, unavuki kankangwa mbuluzi. Kangu mpesi wavuki kwa, muna landa ndongi zambi. Kaluma landiko, kadima sunama, ima upe tutanganga. Kaluma landiko, kadima sunama, ima upe tutanganga. Nyongo mpesi mia yalulua, muna vuki kankangwa mbuluzi. Kangu mpesi wavuki kwa, muna landa ndongi zambi. Kaluma landiko, kadima sunama, ima upe tutanganga. Kaluma landiko, kadima sunama, ima upe tutanganga. Tela madu, pala nambuluzi, mibuiku di mia satana mi ukele. Nyongo mpesi mia yalulua, unavuki kankangwa mbuluzi. Kangu mpesi wavuki kwa, muna landa ndongi zambi. Kaluma landiku, kadima sunama, ima upe tutanganga. Kaluma landiku, kadima sunama, ima upe tutanganga. Oyeba kabuke lingala, la lingala lobinini. So yalula kia huwa. Loba kana maloba, oleko yeba. Merci papa. Moka twa mweni tikosi twa mona mo, onan to mona te tuku mona yango. Kondi tela mado, twa kembele la mvuluzi, ndeko tele mato sanjo lankolo. Luisa toa kembele la se, toa lembizi mbuswa kwa satana. Boya to kembele nkolo, otobungi sama na satana te. Doto pingu sama na satana te. Refrain. Te la mado, ba lembizi mbuswa, te le manangui, po pingu sama te. Mimbi kudimia satana mi okele, basa kolia lokutato ya satana, bakomi ebele. Miongo mpesi mia yalulua, bangomba, bako deplase bangomba, ndenge batange la rabiso na Bible, pona ko zimbi sa bandimi na nkolo. Kangu mpesi wafu kwa do, batu bako kosa mamon peple peri par manque de connaissance. Kaluba landiku, kadima sunama, ima upe tutanganga. Njimbo ilubito landa ba union soana te, pour ekomama na mokanda ya Nzambe yango pe tokotangaka wala pour fim papa yango na kombo tata mwa tete mu santo. Merci papa Umba. Papa Umba yango banda na papa Simo Kimba na 1921 oya moneti ya solo akosala na papa Simo Kimba yaka auna mkamba osala nanga elongo yangote tomoni leloyo biso bangole totondi ya watuzali bana bakoko na bankokololo bamama mikala bakanga miki elongo na papa Simo Kimba a bandi musala naye à l'âge de 12 ans.
bamjele ba regretter. Ah, na mwana mukepo eduza fo olanda simo kimbangu. To yebichi mama mikala ayeko chika bisokala bikite. Mama mikala azela ki makambo na ye eke mokonzi oya kotambusa mboka oyo akozala jeune soka monika ka jeune president de la kisiete yewana bilaka na ye kokani andinge okomona na eke president Joseph emonana ki ke jeune president aye kopesa mbote na mama mikala alasima mikolope na l'an 2001 wana mama mikala akei na ye bilaka bada 1921 na l'an 2001 wana amoni jeune president lobia bilaka ekoka ye wana koloba te mama mikala ndinga tika kibiso wina makasi na ye malgri la ashu asalakina ni makasi mebilaka yango biso bankole ningomba tata mwoli mwosanto oyo tondimili tata simo kimba tolanda mai batata batikela kibiso oyo zalete mukonji kaka moko tolinga teto kende kukalama kontumibale wane lumite bakomi banzambe mosusu oyo batikeli biso lelo papa simo kimbangu kiangani oui papa de la ville merci papa ah. Nakomba tata mwana tata muli musanto na lutumu ya papa nde makambo papa tinde za na mukanda ya Matthieu chapitre 7 Matthieu chapitre 7 kobanda verset 15 tina verset 23 lektire sana ke Congo mwa moketo kosala mwa commentaire na Lingala na kombwa tata mwana pe tata muli musantu luki kenga mumbi kuli mya luvunu mikuizanga kwa beno yemvwa to mya mameme kansi Mungu di bau yemevwa makembakela beno silo kubazaya mumbutu myao kadi mbutu mya vinia mivelwanga muzimpange vumya kuyu muntsolokotwe ibobo mpe ntimya myonso no myambote mibuta nga mbutu mya biza kansi ntiwambi ubuta nga mbutu myambi ntiwambote kaulendi buta mbutu myambiko ntiwambi kaulendi pe buta mbutu mya biza ko wonso nti ubuta nga mbutu mya biza ko ukuangwanga yetubwanga kutia idiao silo kubazaya mumbu utumiao kababonso no kubavovanga kwa mono mfumu siba kota mwiki mfumu kia mazulu kansi uvanga nga luzulu lwa sami diena mumazulu kina lumbu babingi siba vova kwa mono mfumu kadikato bikudi mkumbu akukwe kadi katovaikise mpeve zambi munkumbu akukwe kadi katovengi tulendu twa twingi munkumbu akukwe bona munu siya batela kiluze iwili ntango nkutuko lunkatu kila beno lusadi kilanga kimpumbulu munkumbu aseye mwana peve nlongo ezali matei ya nkolo Yesu likolu ya ngumba kolu Yesu ateya kemingi kobanda na Matthieu chapitre 5 tina chapitre 8 ezali Matthieu ya nkolo Yesu likolo ya ngomba alors tango amonaki bato oyo bazali kolanda ye bazalaki na lulenge ebele akebisi bandimi na ye ete bosala keba pamba te basakoli ya lokuta bazali koya kati na bino basakula lukuta wana balati bilamba ya pembe lukula mwana na mpate nzoka nde na kati ezali nkoyi yango pe nayebisi bino ete nzete oyo ya mabe
bimisa kambume malamu te. Penze ete ya malamu e bimisa kambume mabete. Yangonde na tangu wana yasuka, boko ye babango na misala na bango. Alo, na tangu yu wana, bakolo baepa na ngaye te mkolo, ngaye na zalaki mote ina yo. Ngaye na zalaki boye na boye, na zalaki dirija koran na yo, na zalaki boye na boye. Alo, biete na yebi bino te. Bino nde bosaka na kumbu na ngaye bosailango na mubulu, anakuwanga na bango. Batata na ba mama, makamu tuzali kumuna, ndenge papa lubaka na biso. Banzembo to yembaka, banzembo imususu makamu tuzali kumuna lelo, to bandai kuyemba ngo, kubanda na baswa santi. Sime baswa santi nyosu wana, nde makamu tuzali kuyemba, nzembo wana, yangu tuzali kufivre na mkulu mwa lelo. Ndenge papa lubete, papa fumolongu, dengenda kunti imabundi sama kimingi, okumona batu bazako kota, bazako lungula batu bilembo, bazako sala mirakele, omone tino, oyu ndenzi ilana kulanda, nzoka nde, opengwi. Ndenge papa zaliko lubete, bana na biso bolanda, biso avekule ma, yangu biso, bazaliko kebisa biso, oyu papa zaliko luba, yangu ndetu zaliko landa. Biso tuzalisime tatanzambe, ba oyu mususu wana, bazali sima ya bato mebiso tolande tata nzambe nkodo tamulimo santo tolande papa simo kembango kyangane tozali sima tata nzambe donc toke ende gosi droite te nde papa lo bakana place wane ulongwa ngangu yonge kibende kale ngangu sa donc soto balengi bapese mayele na mtu mususu yomuko zana mayele na yo periode to kume zali periode ndenge mususu mtu na mtu alanda tata na ye papa momuke ndenge pese libiso na kombo tata mwana pe tata mulimo santo. Merci papa pasteur. Yangondi tuzali komona leloyo motambulisi na biso papa simo kingongo kyangane azali kolanda yambo kolakisa ete totonga Yelusalemu elaksiete bisonyoso bandimi soki ositamu na bafete ndenge basa kubengisa biso bisonyoso nzela moko kaka Yelusalemu ezala bato nyonso bazali ete ata akondimilaka tata simo kimbangu na motema moko ata akosambilaka esika mosusu me tawa yebi ete aza kondimila tata simo kimbangu akolanda nde maloba oyo mokonja bula ya lobi ke biso nyonso totala nzela ya Yelusalemu yango tozo komona leloyo kamba ezosanga susu batute pana nini ba yebiete nzambe na bango mususu te kaka nzambe ya tata simo kimbangu oyo afandi na Yelusalemu na bavwala misato bango nyonso bafandi na Yelusalemu soko monike mtata kote ya yo oyo kuta yebite kuna na Yelusalemu na nkamba nini tikala kuna kukendete yebaka ite bangwana sikoyo baso tatola kombo ya tata mulimo santo wanakubungisa milemo ya batu biso tozala kaka ya kokangama ndenge papa simo kimba ujanga na za kutinda biso ete batata bayebisaki ete bete pasi na biso kokosila totonga Yelusalemu tokala tozala kaka makasi na kati na mabonde de kolanda pe makambo misato o batata batikila kibiso na kati na bolingo mibeko pe misala okomba tata mwana pitita mulimo santo. Amen. Bika tokubike no moko totonda lusiku musu ilusia musu tutambuli kwa sedeto musola kwa seye mwana ye tata mwanda vilela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela. Voilà mes chers amis, au nom du Père qui, Papa qui se loquelo,
du Fils dit Papa Dialungana Kangani, notre Seigneur Jésus-Christ, et du Saint-Esprit dit Papa Dienguenda Kuntima, en la personne de sa divinité, Papa Simon Kimongu Kangani Tata Nkwatulendo, actuellement ce jour à Kinshasa. Nous venons de suivre l'intervention de Tata Nsonganzila, c'est-à-dire l'exhortation, le message de Tata Nsonganzila, celui-là même qui est l'incarnation de son Père. À Nazareth, il avait dit « Je suis le chemin, la vérité et la vie ». Donc il montre le chemin. Ce chemin, c'est celui de savoir qu'un Kamba est la source de toute existence. Un Kamba, c'est notre substrat naturel où nous devons intrinsèquement être liés. Donc le message est là en cette troisième journée des festivités marquant l'anniversaire du départ de Maman Kinzembo. Maman Kinzembo, c'est la mère nourricière de Tata Simon Kimbangu Ier et de Maman Kipavita, cette maman prophétesse qui avait annoncé l'arrivée du Papa Simon Kimbangu au moment prévu. Ainsi donc, les festivités sont conviées aux enfants des familles des arrêtés relégués Kimbangu, ce que nous appelons Fariki, au Tamou Kongo, Banabangole. Bamwe son passi, banabatambu di la, mulanda tata simone ki mango mutangu en zungu, idina, baoba ki jepolan bimba, babimonim passi pour tout le temps. Donc, cette festivité a été confiée à eux et aussi à ce qu'on appelle le comité mixte du Bafeu, parce que Papa Kinzembo, justement, elle est allée connaître sa prison, c'est là-bas qu'elle fut déportée, c'était donc à Boma, les gens disent Boma, mais en fait, le vrai qualificatif, c'est Mboma. Mboma, qui fut la première capitale de l'État indépendant du Congo. Hein? À l'époque, les Belges, quand ils ont occupé ce territoire-là, la capitale était à Vivi. Vivi, qui est devenue Boma plus tard. Mais aujourd'hui, on l'appelle Mboma. Mais c'est Mboma, en fait. Mboma, qui était par rapport, en fait, à l'inspiration de nos aïeuls qui ont quitté l'Égypte antique, ils sont réfugiés à Bomamvumbi. À Bomamvumbi. Voilà. Donc, c'était le live. On va attendre la suite des événements, à savoir l'anniversaire de mariage aussi. Aujourd'hui, on est le 4 juillet. C'est l'anniversaire. Nous allons célébrer le 109e anniversaire du mariage de Papa Simon Kimbangu et Maman Marie Mwilu. Wanga Nzite. Merci en tout cas pour cette bonne journée. Bon live tout le monde. Ainsi, merci mon fils qui était sur moi là, désolé. Et donc là, je vais pouvoir arrêter. Merci en tout cas, je vais venir pour la suite des programmes. N'oubliez pas de partager nos programmes.